Shalom, shalom, bien-aimés dans l'éternel, shalom. Nous sommes très contents de venir en ce moment précis pour partager la parole de Dieu, comme chaque soir. Lokola pokwa nyonso tozali na esengo ya kokabola na bino maloba na Nzambe, esengo Nzambe apambola baoyo bakozwa makoki ya kolanda biso. Lelo tolingi kokabola lisusu moko ya basije oyo tolobelaki pendant la semaine. Tolingi tobeta sete po tocomprendre yango malamu. Bongo liboso na nyonso molingami lokola tomesana tokende nanu na kobondela na nzela na loyembo. Bongo totika maloba oyo ekobima na maboko na Nzambe. Alleluya. Nzambe apambola yo molingami mpo na ntango oyo ondimi kozala na biso elongo. Merci beaucoup. Alléluia. Lokumu zonge epai na Nzambe oyo aza na makoki nyonso. Alléluia. Atako nazali na pasi nabangaka na ngai te o. Atako nazali biloko nabangaka na ngai te o. Yesu atonda makasi tina nini ngai nabanga. Yesu atonda bomengo tina nini ngai nabanga. Talati na ngai nalingaka nkolo Yesu. Talati na ngai nalandaka nkolo Yesu. Yesu apesi ngai bomo akufeli ngai. Yesu apesi nga bomo bomo ekosilaka te. Yesu atonda na nkembo tina nini na ndetola te kombo. Yesu atonda makoki tina nini na yembela te mokonzi. Talati na ngai nalingaka nkolo Yesu. Talati na ngai nalandaka nkolo Yesu. Lokola nazali na nse awa namipesa na nkolo Yesu. Yesu asalisa ngai alongola ngai na pasi. Yesu atonda makasi tina nini apesanga te. Yesu atonda makoki tina nini alongola te masumu. Talati na ngai nalingaka nkolo Yesu. Talati na ngai nalandaka nkolo Yesu. Oh Yesu salisanga, salisanga, salisanga. Oh Yesu salisanga, salisanga, salisanga.
mokonzi toye liboso epai na yo mpo yo ozali nzambe atonda makoki. Tolingi kotika ntango na maboko na yo, molimo yaka osunga biso, kotisa biso na présence na yo longola distraction. Totiki malobo ekobima molimo na maboko na yo, totiki mombo yokoni na maboko na yo, maloba oyo ezo esika na mitema. Alleluya. Oh Yesu, salisanga, salisanga, salisanga. Amen. Merci molingami. Tokumisi nzambe pona tango yango kitoko. Tokumisi nzambe pona opportunité. Oyo mokonzi apesi biso poto koka bola maloba na nzambe. Alléluia. Merci nzambe azolokumu. Ndenge tolobaki ete nzambe atie na mitema na biso maloba oyo tokoka bola na pokwa lelo. Alléluia. Ekozala lipamboli pona yo, lipamboli pe pona ngai. Lokola tomoni na titre na biso, tebete tozali kolobela sur le Saint-Esprit. Le travail du Saint-Esprit, mosala ya molimo mosantu kati na lingomba, tant tozoba lingomba, c'est-à-dire tozomona ba Kristo, parce que bango mutu bazali ko constituer lingomba, ba Kristo ezali bango nde mutu basali lingomba. Alors tozobela mosala ya molimo mosantu kati na lingomba, elingi koloba mosala ya molimo mosantu kati na bomoi ya ba oyo bandimeli. Alléluia. Bongo lelo tokoloba lokola bomoni ekomami sur les dons de parler en langue et les dons d'interprétation. Olimbisi. Tozali kolobela sur les dons de parler en langue et les dons d'interprétation. Oezali makambo mibale otokoloba na yango. Titre mibale à leçon totangi. Na 1 Corinthiens chapitre 12, verset 25 à 31. Bibiolobi kunanini, bibiolobi boye. Et Dieu a établi à l'église, premièrement les apôtres, secondement des prophètes, troisièmement les docteurs, ensuite ceux qui ont le don des miracles, puis ceux qui ont le don de guérir, de secourir, de gouverner et de parler de diverses langues. Tous sont-ils apôtres, tous sont-ils prophètes, tous sont-ils docteurs, tous ont-ils les dons de miracles, tous ont-ils les dons de guérison, tous parlent-ils en langue, tous interprètent-ils. Aspirez au don le meilleur. Et je vais encore vous montrer une voie par excellence. Totangi na esika wana pona kolakisa likambo moko eza très important. Tozolobela sur le don de parler en langue. Avant toute chose, soki tosi todefinisa ki don, tolobaki don ezali puissance oyo nzambe azali kopesa likabo. Quand on parle de dons, on comprend que c'est quelque chose qu'on a reçu gratuitement. Et pesa melibiso ya ofele. Tamsusu, la plupart des cas, et pesa melibiso au senga kiti. Don ezali makabo, oyo nzambe, a pesi na bato oyo, ba bongoli mitema, na lingolanda malamu likambo wana, ba bongoli mitema, ba oba yambi Yesu, ba oba koti na kati na lingomba, ba oba komi membre ya corps ya Christ, nzambe azo pesa ba don, po ete batu wana bakoka kosala musala na kati na église. Alors tolobe déjà ba don ebele, tolingi tobeta c'était sur don ya guérison. Pourquoi? Et il y a parlé en langue pourquoi? Ezali moko ya ba don oyo ezali na importance pesa moko ya ba don oyo ezo créer ba désordre na kati na église soko bato bazali na connaissance suffisante te na makambo oyo etali yango. Alors don ndenge tolobi eza capacité nzambe azo pesa
po ete église ekoka kozala na interactive, église ekoka kozala na communion na nzambe. Nzambe aponi lingomba, apesi lingomba lotomo, parce que touti kolobela mission à l'église, mission à l'église ezali juste mission na Yesu. Mais Yesu akeye aponi bato, alors apesi bato wana ba don pour permettre bango bazala na communion na ye. Ba don spirituel ezali ba moyen oyo nzambe akoki kokota na kati na bato po asala. Tant tozolo ba don parler en langue, ezali moyen oyo nzambe akoki koloba na moto. Parce que mongongo nzambe moto akoki ko supporter yango te. Alléluia. Eza moyen oyo nzambe aponi moto moko apesi makabo wana de façon que intercepter akanga to ayoka maloba na nzambe pe apesa yango epai na bato na lolaka oyo bato bakoki ko comprendre na monoko oyo ye alingi na ndenge ya bomoto mais eza na ndenge ya nzambe te po mongongo ya nzambe moto akoki ko supporter yango te. Alors don ya parler en langue eza lokola ba don nyonso to na tangi na esika opona ko expliciter likambo yo tango mosusu ekomaki koloba makeno soki oparlaka langue te ozali chrétien te to otondisami na molimo santu te. Bible emonisi biso ke non don oyo ezali don lokola ba don nyonso to soko oparlaka langue te engolo bate ke non yo bongola motema te engolo bate ke non molimo santu aza kati na yo te non. Parce que batunyo surtout bazana don guérison te, batunyo surtout bazana don ya enseignement te, ministère enseignement te, batunyo surtout bazana don ya prophétie te, apesi ndenge oya lingi. Et retenir yango malamu ezali likabo oyo nzambe molimo santo apesi don wana kati na bato, apesi de façon que bato bayeba koyoka mongongo na nzambe. Et puis, don ya parler en langue, ezali don oyo nzambe asalela ki yango pour na ko convaincre ba païen. Tokolandango malamu okomona tango na ko expliciter yango. Eza ba don moko yo nzambe asalelaka pour na ko convaincre ba païen, pour na ko lakisa ba païen munene na ye. Pour na ko monisa païen grandeur na nzambe kati na bato. Alléluia. Donc bien-aimé, don ya parler en langue eza cadeau ya molimo santo. Okoki ko apprendre yango te. Soki obandi ko apprendre don wana eza sous notre sensité. Un don c'est un don. Le Saint-Esprit donne à ce qu'il veut. Soko apesiona note ko kende ko yekola yango te. Nulle part na Bible tomoni esika bato ba yekola ki don ya parler en langue. Mais tomoni ke esika o ba imposa ki bato maboko ba parler en langue. Soko zana posa o parler en langue. Oui, tu peux exprimer les désirs. Babon de la ponayo, les anciens peuvent prier pour toi. Soko yambi esumasiya, oko parler en langue. Soko nzamba linga peso. Parce qu'apôtre Paul a le bien en Corinthiens, dans 1 Corinthiens 12 à partir à 30, verset 30, a dit aspirer au don. Boko kipe ko sepela, ko senga, ko zala. Mais pour besoin ya lingomba, ça pour na besoin na sentiment na yote. Pour la kisabatu ke non yonde olobaka na langue ezali bongote. L'église sengele veiller mingi parmi ba don oyo diable asali la kale parler à langue. Eza ba don muto akoki ko facilement ko imiter yango na bomoto na ye a imiter yango alobi yango pe abimisi yango na bomoto. Muto akolo bango facilement. Alors eza don oyo sengeli bato ba veiller. Église, il faut éveiller. L'air nous son azolobela makambu ya ba don et tout ça. Quelque chose me revient à l'esprit toujours les discernements. Les dons de discernement, ils ont don oyo. Église, il faut ba senga. Ce que vous en a posa ko senga ba don, ko bosa na kate don ya discernement. Parce que tout ce qui se passe à l'église, il faut tous aller na discernement ya ba esprit. Parce qu'à l'église, ba esprit ezo sala ya ndenge na ndenge. Nyonso to ezosala na église euti epa na nzambe te. Besprit ya ndenge na ndenge ezosala na église. Alors, tosenga epa na nzambe don oyo ekosunga biso pe toyeba ko discerner ba esprit oyo ezali kosala kati na église
parce que so toza na discernement te tokokota na makambo ebele. Alléluia. Tolobelaki pe lisusu eloko nangi naloba très important, l'exercice des dons à l'église. Kosalela makabo, les dons de langue ezali don nzambe apesi na église, il faut toyeba kosalela yango. Il faut to comprendre yango. Et eloko mosusu toningi koloba ete confondre talent na don te. Talent ezali eloko eza héréditaire. Mutu mosusu ayembaka malamu ezali talent oyo abotama nango to azwa yango epai ya mama to epai ya papa. Mais quand on parle de dons, la Bible apesi liste ya ba don oyo molimo mosantu apesa na bato. Et yango nalobaki ete bayekolaka talent lelo oyo bato mosusu babotama na talent te, mais na molende na ye akomi na talent. Bato mosusu abotama ayebi kobeta bale te, akie classe ya football abandi koyekola bale pe abeti ata kobeta lokola muto abotama na talent te, mais akomi pe kobeta akie une équipe ya monene. Ça s'apprend. Les talents, ça s'apprend aussi. Koyekola. Ozalaki nango muke okolisi yango. Mais don ezali don bayekola ka yango te. Soko za nango te senge pa na Nzambe. Alléluia. Senge pa na Nzambe po Nzambe apesa yo yango. Nazalaki koloba ete ba don spirituel oyo nazoloba parmi yango ezali don ya parler en langue, ezali na ba makambo ebele. Ememi makambo ebele parce que soko toza na discernement te molimo mabe to Satan akoki kokota kati na église abandi kopesa ba parler en langue ya lokuta oyo ekomema division na église, oyo ekoboma église, ba parler en langue ya lokuta. Ezali ezosalama na ba église lelo, ba parler en langue oyo ezomema bénéfice te na église, oyo ezali koya ko diviser. Moto moko azalaki na problème na moninga a fondé parler en langue juste pour a humilier moninga wana. Tokeba na yango na église. Biso tozali bana oyo tobotami na église missioni. Alors ne bandeli na missioni makambu ya ba don et tout ça ezalaki passe na batata kala po ekota. Et pesa ki biso discipline ata sikoyo ezali, mais lokola ezalaki makambo ezalaki na ba réserve et ezalaki pasi po et déconner na kati ya église. Parce que yo moko ozana na somo wana na bomoto na yo po o parler en langue. Donc soko ko parler en langue eza yo na bomoto na te fo zaka molimo santu mutatindi yo parce que déjà na église bazalaki ko telemela ba parler en langue. Mais leur temps Nzambe koki, leur ngonga Nzambe koti ba parler en langue bandi kolobama. Mais ezali ba parler en langue oyo zo sunga église, oyo zo mema désordre na église te. Oyo bato bazali ko fabriquer te po ba nuire baninga mususu te. Toke bana yango parce que na kati église makambo wana ezali. Moto ayena parler en langue na ye abongisi yango, ye moko a parler en langue, ye moko a interpréter yango juste pour na ko nuire moninga moko. Tolobaki likambo wana a même niveau tozolobe ya likambo ya nani oyo ya parler en langue a même tolobaki likambo ya prophétie. Soki ezali likambo oyo Nzambe apesi yo polo banandeko. Soko yo muto yebi ko interpréter, c'est-à-dire aux ana deux interprétations, yebi à qui est le message, à qui appartient le message, je vous l'ai dit. Alors pourquoi te okutana ndeko wana na suko pesa ye message na ye? Parce que aux ana makoki à ko interpréter ango. L'esprit des prophètes est soumis aux prophètes. Alléluia. Ko fabriquer dante po oya koloba makambu oyo ekosungate. Alors, voici comment ndenge nini tokoki kosalela na kati na église don spirituel. La Bible nous montre ndenge nini don spirituel esengeli esalama na kati na église. D'abord, la Bible nous dit toujours na 1 Corinthiens 12, je crois na verset 32, Dieu n'est pas un Dieu du désordre. Nzambe ya ordre. S'il y a des parler en langue, motomoko telema, il parle en langue. Ce quoi si qu'on parlait en langue,
interprétation faut ezala. Quelqu'un d'autre peut interpréter. Ce qui ezali kaka ye moto alobi en langue aza na interprétation akoki ko interpréter message wana pour église ezala édifiée. Ne parlez pas en langue pendant 5 minutes au mobiliser église mobimba, église bayebite nini ozoloba, église bakomi bato mususu bayebi makambo ya langue te bakomi ko banga, et puis tu vois moto ya zoloba langue azali ko tutuka atie désordre na kati na église juste parce que tu donnes le message. Moto azoteya maloba nzambi, il donne aussi le message venant de Dieu. Mais akoki kosala ngo na désordre te. En même temps, moto azo prophétiser. Ko prophétiser zate kaka il faut tutuka. Okoki ko prophétiser mozoloba maloba ya malamu na ndenge ya malamu na kimia na désordre te. Alléluia. Parce que molimo nzamba pesi yo il faut contrôler yango. Alors, moto moko alobi sima mosusu alandi na sima na yango oya ko interpréter a interpréter. Alors moto azali na dont il a parlé en langue, il faut azala na maîtrise de soi. Maîtrise de soi, zala na maîtrise de soi pour être molimo wana nzamba pesi yo yango. Zala na maîtrise de soi oye bandenge nini okoki koloba yango. Ndenge bibelobi na 1 Corinthiens 14, j'ai parlé de 1 Corinthiens 14 32. L'esprit des prophètes est soumis aux prophètes. Sokotangi na 14, apôtre Paul azali koloba ndenge nini parler en langue ekoki kosalama na église ezala na ordre. Parce que si ozoloba na langue, ozoloba na batute, ozoloba na nzambe, les gens ne savent pas, ils sont muets, bazo yoka yote, ozako apparaître comme un barbare, apôtre Paul alobi yango. Et dans la plupart des cas, les gens qui parlent en langue doivent prier le Seigneur pour être nzambe apesa bango molimo ya ko interpréter. Quand tu parles la langue, nzamba apesa molimo ya ko interpréter. Et ba langue outi pa na nzambe, okomona ete tango moto azali koloba langue. Na kati na église wana soki nzamba pesi mutu moko parler en langue, nzambe fois sala ke non interprétation ezanga te. Parce que outi na molimo santu azana posa lobaka na bino akoloba yango au travers ya bato ya bongisi. Azana besoin te mutu aloba langue te asili se église esili bat bakomi komituna alobaki nini. Alléluia. Ezali kosunga te interprétation il faut ezala. Alléluia. Nalobaki tantôt ne bandili ke non parler en langue ezali moko ya ba don oyo nzamba salelaka pour nakolakisa monene na ye. Quand vous lisez dans Acte 2, tant molimo santo kitaki, bana à partir il y a 3e 4e verset, balobi était ba langue de feu, langue semblable na langue de feu kitaki na mitu na bango, balolemo ya moto, moi batashi moko lolemo ya moto, ezalaki na mitu na bango me bazalaki kozika te. Et puis babandi koloba minoko, bazalaki koloba minoko bango bayebi te. Mais minoko bazalaki koloba, les messages étaient bien adressés pour na ba païen oyo bayaki fête na Jérusalem. Parce que makambo ezo salama ezalaki na fête ya moisson. Yango lelo tokomi kobenga ngo Pentecôte. Ezalaki na fête ya moisson, ba païen ba te belé bazo uta bipai ne pai bazoya na Jérusalem pour na fête wana. Alors nzamba préparaki occasion wana pour ete bato bayoka message na minoko ya mboka na bango. Lisez bien ça, oyoka ete ba prosélyte, bato ya prosélyte, bato ya oba utaki na ngamo mosusu. Alors bakamwe ba bato baza ba Judas. Ndeni bazolo ba na minoko na biso. Nga nazoka zolo ba minoko na nga. Alors il n'y avait pas besoin d'interprète. Parce que le message était adressé directement. Moto na moto azalaki koyoka, moto ko parler na munoko mboka na ye, il reçoit le message directement. Parler la langue ezate que non obandol ba munoko mboka na bino. Tomona makambo ebele ba parler la langue.
ndeko moko apesaka témoignage abiyaki esika moko boye priere ebandi ayoka bato nyonso parle en langue bashemi koto baroba atali kaka bianga akofana nie etali abeti yango ya kimongo alleluya parle en langue eza monoko oyo oyebi te parle en langue eza monoko ekoki kozala monoko bachinois me monoko oyo oyebi te mpe olobaka te c'est ça le parle en langue soki obandi kobeta yango na kimbuza to obandi kobeta yango na limongo to obeti yango na monoko ya nini bakongo obeti yango to obeti yango na kiyombe wana eza parle en langue te wana ozoloba monoko mboka na bino alleluya le parle en langue ezali don oyo nzambe azopesa bato mpo bakoka kosexprimer. Alors interprétation ezali très important bien aimé tango tozoloba makambo etali parler en langue. Interprétation de langue to confondre yango te na interprétation oyo tango moto azoteya bongo moto mosusu aye po interpréter. Non, interprétation ezali mutu wana nzambe au travers molimo sant azwi don ya koyoka monoko ya yekola te ayebi te ayoka pe te. Mais tango ezoloba bamosusu Bible elobi ete on parle les langues des anges monoko bato balobaka te. Mais bamosusu ekosalama ke non baloba monoko oyo bato balobaka me yebani te na kati wana eza lokola ozoloba ki chinois moto ayebi yango te na kati wana me nzambe akopesa moto makoki ya kointerprete monoko wana. C'est ça le don d'interprétation. Moto wana azali na don wana tango parle a langue bandi molimo mosanto afungoli matoi na ye azoyoka makambo oyo moto wana zoloba bien que bino bozoyoka yango te ezali don d'interprétation des langues. Alléluia. Et puis na don d'interprétation faut keba kaka lisusu parce que bato ebele bakoki kozala baventurier na betela bino lisolo ke non nazalaka victime mbala moko ya prophétie nazala pe victime ya parler en langue ndeko moko a parler en langue asilisi ndeko mosusu azwi maloba ayepa na ngao no pasteur Roger nzambe azokebisa yo keba likambo nzambe akebisi nga eyebani te keba na suka na bengi ndeko wana bien molobi nzambe akebisa nga na nini oh non nga nasalaki kaka interprétation ya ndeko aparlanki ya langue tozala na deux problèmes défaut ya liboso eza nini mutu aparle en langue a interprété te alors mutu moko courage abimi a interprété ya lokuta juste po akokisa baposa motema na ye et ça peut ekoki koboma kondima ya moto ekoki kobebisa kondima ya bato. Alors église toyeba ete parler en langue na interprétation eza makabo nzambe apesi na bana na ye mais soko eza te na kati na église tofandi nie. Moi je crois que okoki ko prier en langue yokanga bien ndenge nga na comprendre okoki ko prier en langue tant ozo prier en langue ozo parler en langue c'est-à-dire ozo un message te nzamba apesi yo ozo prier po ozwa elikabo wana ya koloba ozo prier en langue obandi kobondela yo moko po apôtre Paul abi kobondela langue eza bien parce que oyebi te makambo ozoloba ozokumisa nzambe me na makanisi na yo ozali stérile po lere moko tolukaka na prière na biso mpe totia mwa bafierté tobakisa mwa bamakambo ya minene kati ya prière. Alléluia. Mais quand tu parles en langue eza kwa nzambe apinir yo oloba makambo oyebi te mais ozokumisa nzambe. Mais soko ozo prier en langue eza pona yo moko eza pona église mobimate parce que interprète azali te. Mais quand tu parles en langue ngai na sens wana nazomona que non tu as reçu un message na part na nzambe ndio olingi oloba na église. Alors ceux qui interprètent azali te église bazwi message wana te. Tokeba na badon oyo molimo santo azopesa biso
tokeba na makambo oyo uti epa molimo mosantu oyo diable akoki kosalela yango na ndenge mabe to bato mosusu mpo na bonzoto azwi yango asaleli yango. Nalobi ete parler en langue to le don spirituel, c'est seulement pour ceux qui sont en Christ. C'est pour ceux qui sont sauvés. Tala na acte 2, comme pour la première fois, les apôtres balobaki en langue, ezaki batu nyonso tuté. C'était pas tout le monde. Ka ba oyo yeso aponaki. Bango kaka balobaki en langue. Parce qu'ils ont reçu le Saint-Esprit, peuvent parler en langue. Alors, okoki ko parler en langue te soko molimo santo ezakati na yo te, pe okoki ko zana molimo santo te soko Yesu azali nkolo pe mobiksi na yo te. Yango Romains 8:9 olobi, si tu n'as pas l'esprit de Jésus, tu ne lui appartiens pas, tu ne lui appartiens pas. Soko za molimo ya Yesu te, olingi koloba ke non, ozali moto ya Yesu te. Parce que moto nyonso to ya na Yesu na bomoi na ye, molimo azali. Yesu alobi ete ngai na papa, ngai na molimo tokoya tokofanda kati na ye. Alors l'église tofungola miso na biso na ba parler en langue. Eza ba sujet ya fierté te, eza ba makambo soki nzamba pesi biso na église, eza malamu mais to veiller pona yango. Yango tolobi ete lokola verset na biso o tolobelaka awa na pain quotidien, ezali Ephésiens 4:14, pour que nous ne soyons pas les enfants flottants à tout vent des doctrines. Po ete tozala te bana oyo bazali komemama na makambo nyonso tu. C'est pourquoi tolingi tozala enraciné. Zala na connaissance na makambo etali parler en langue po moto ya kokosa yo te. Moto afandisa yo te ali abandi kolobisa yo munoko, abandi koyekwisa yo lobaka ba lobaka bo. Ali yo pe bandi koloba kino na suka nango komo loba bo lobi parler en langue. La Bible ne dit pas ça. La Bible ne dit pas ça. Alors tokeba molingami nzamba sunga biso na maloba oyo. Parler en langue na kati église ezala likambo ya ordre, ezala likambo ya désordre te. Dieu n'est pas un Dieu du désordre. Dieu, c'est un Dieu de l'ordre. Ezala ordre na kati église. Église, priez pour que Dieu nous donne l'esprit de discernement pour discerner même le faux parler en langue. Mutumso alinga bandika ko parler en langue. Silence dans la salle au nom de Jésus. Parce que ezali makambo ya lokuta oyo bato musu bazali ko fabriquer. Alors nzamba sunga, alléluia, nzamba sunga biso poto comprendre malamu. Tozala te bato oyo tozali influencer na ba makambo moko oyo ezana ngo kaka ndengo wana parce qu'il parle la langue. Amoni lokola azali super homme. Non. Moto ya ko influencer yo te na makambo itali parler en langue, na makambo itali boye na boye. Parce que vous avez la connaissance na yango. Tu sais du moins. Et prie que le Seigneur te donne l'esprit de discernement. Nazalaki na pasi ya masumu nasengaki epai na ye omaki kosenga nanga mpe alongolinga na masumu tika ete nakumisa ye na maso ya salelinga alakisi bolingo na ye ebanga nazalaki na pasi ya masumu asengaki epai na Yesu andimaki bosenga na ngai mpe alongolinga na masumu tika ete nakumisa ye mpona maso ya saleli ngai alakisi bolingo na ye epananga
Mokonzi, merci pona mateya oyo tikopesa biso. Merci pona liloba oyo ezwesika na mitema na bana na bato. Esukola mitema na biso mokonzi. Bibelo biete libotananga bakufi pona kozanga boyebi. Tikete boyebi oyo bana na yo bazwa yango. Esunga bango babatela kontima pe mosala kati na lingumba na yo. Kumbama na yo mokonzi po ezali nzambe. Maloba oyo pambola. Pambola pe mowumbu oyo osaleli. Po amema maloba oyo na mboka yo. Oyo ozali nzambe. Na kombo na Yesu eleki bakombo nyonso. Nde tobondeli bongo tolobi. Amen. Merci molingami. Nzambe apambola yo. Po na tango oyo lekisi po na koyoka mateya. Kabola mateya oyo. Ndeko zozwa mateya kasi okabola baninga te. Simple. Ozwi yango. Ata okotala te likambo te me kabola. Ta msu muto oyo kopesa epa na ye. Akotala yango. Ekopambola bomoi na ye. Ta msu po na ye monike. Non, parler en langue. Eza makambo kutu ngasi na mesaya nango. C'est bien. Soko mesaya nango ye biango malamu saela kango. Nzamba pambola. Me kabola. Po na moninga mosusu oyo. Ayebi yango nano te. Eko sunga ye po asaela yango na bomoi na ye. Nzambe apambola. Ba oyo nyonso tu. Balandi mateya oyo. Petikete kimia na mokonzi. Eza na bino. Na kombo na Yesu tobondeli bongo. Tolobi. Amen. Ezalaki bongo. Sentinelle na ndako na tata. Mombu na nkolo. Pasteur Roger Mwamba. Mokonzi apambola ye. Amen.